Toza sikoyo awa na zikwa lya Mfumu Kimbangu, mais tomoni présence ya baoba ya mwasi, elombe mwasi oyo babengi Yaya Nzita. Donc ye avandi na mboka Manchester, yango nalingi nayeba eh, sango nini aza nango. Mbuta, ndenge olobaka Yaya Nzita, toza kaka na kinzi, tozoprepare kaka kinzi ya yoyoka le 4 juillet mpona tocelebre eh, baoba mpe susu ya baoba oyo ya babaoba nyonso ye ya vita kipa oyo eh, mbuta bampelo batombaka mpona kotanela kaka kanda ndombe. Yango wana toyolinga bandeko nyonso tu baya baya koyoka histoire na bango. Akoyeba histoire ya bato mosusu, yeba nano ya yo moko. Eloko eza mpasi mpo tozobundela mboka, tolinga toyeba histoire ya baninga ole, toyeba nano na biso moko, toyeba ndenge tokotambola, tozoyeba te. Yango wana kaka eloko tobenga bandeko baya baya koyoka nani wana ye ya Vita Kimpa asalaka nini. Eske lelo bavita kipa ngo baza to baza te? Mpo misu mpe baza na bango bazomiyeba te. Boya boya komidécouvrir, surtout bayaya bamama, boya bamama, eza mbula na bino. Mois de juillet ezaka mbula bamama, sanza ya bamama. Boya naobenga bamama nyonso to babundelaka mboka, oyo babundela, oyo bamibenga oyo bacombattate, boya koyoka lisolo ya combattate ya bacombattate oyo abandaka lisolo po biso lelo toolanda nzela na ye. Boya tosolola, boyoka, bosepela, boza desi te. Yango na kaka ya bamama Manchester, bino moko boza kata oyenga oyebi deja référence. Matondo yaya. En tout cas yaya auti koloba nyonso. Sikoyo ekozala wapi? Ekozala kaka epa totelemi awa na Black Osurot, Black Osurot, na Black Osurot na Business Park. Business Park, tobanda 13h30, banda 13h30. En tout cas, eh, respect à l'heure oza vraiment de guerre, po soki torespecte heure, tozwa chance ya koyoka masolo ebele. Soki torespecte heure te, toza obligé tokata, mpo biloko nyonso na mboka bino mo boyebi, tofutaka ntango eza kofele te. Boya ebele, invitation eza cordiale na motu nyonso. Topekisi motu te, tobengi mpe te oyo eza lisanga tolisa te, masanga tu. Mama Kipavita azali mpo na motu tu. Biso mpe nde toyali awa, tobundaka bitumba Kongo, tobunda etumba motu moko te ya Kongo dia mvimba, po tozwa nselolo ndongono nyonso tu na kati. En tout cas olobi ya solo, bato nyonso bazoluka kaka ndongono po te bakosa bango te, surtout ke Congo ezokoprépare chute libre oyo babengi ya baélection ya bango na bango ya 2016. Donc boya boya koyoka, boya koyoka makambo nyonso. Bible kutu eloba nango mpa towuta kuna ke mon peuple périt par manque de connaissance. Loka bozoyeba te, tobanda rond point nasi naloba likambo na Manchester, bopesaka bato chance te boyoka. Mais mbalo boya, toza kaka bamama, toza kaka mikolo, topesi bino so deuxième chance, so troisième ta quatrième. Boya koyoka mpo tozobunga ebele yango mpe tozokwea ebele yango mpe tozo rond point. Boya mpo tozwa mayele oyo ekopesa biso makasi, tobunda bitumba, tobengana tanto na kati ya mboka na biso, tozoma ntanto, topamula ntanto, toningisa tanto, bakende libela, tozwa mpe indépendance spirituelle fomamakalaka. Matondo yaya. En tout cas olobi mpenza ya solo, bato bakoya na bango.